Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Bonjour ma soeur, bonjour mon frère, c'est le pasteur Daniel Waxon ici de l'église La Trinité du Dieu Très-Haut. J'ai une bonne nouvelle, le 8 février 2026 à 16h de l'Afrique du Sud, 15h de France, du Congo, du Cameroun, 14h de Ghana et du Burkina Faso, nous avons un programme appelé Salle d'adoration en ligne. C'est là où nous allons adorer le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, ensemble avec nos frères et sœurs internationaux. Oui, nous serons connectés, les frères et sœurs seront sur l'écran, l'homme de Dieu, il va les voir et il va déclarer, nous allons déclarer et prier pour tout le monde qui sera sur l'écran. Si vous voulez participer, être sur l'écran afin de vous voir dans l'église et être ensemble par la foi et prier pour vous, veuillez envoyer votre message au numéro qui est sur l'écran, au pasteur Daniel Waxon, et le lien vous sera envoyé. Cliquez sur ce lien et vous rentrerez dans le studio. Shalom, shalom, shalom. Michou abimi victime na makambo ya Davina. Tangu nene abandi, batu bazomona te, wana question. Abandi pe lelo te, abandi en mwa kala. Na mikolo azongeli kosela Michou ba live. Na système ka ya mwa vengeance ya Davina. Pour Davina bengi mwa ba renfort par ici par là. Na mona kipe maman Marie-Jeanne Bololé. Lobi pa lekaki asale mission. Ye pa ye na tourna ye aye ko défendre Davina. Mais a ofinga sou batu bazoba. Normalement, ndenge bino fallait boyo défendre Davina. Il fallait ki bino boya na bargima moko ya bien. Bargima moko boye, hein, sans insulte, vous expliquer, sans pourtant vous fâcher, sans pourtant dire des paroles déplacées, nous faire voir que c'est nous qui sommes pas intelligentes, c'est nous qui parlons mal, hein, vous nous reprochez de façon très stratégique, intelligemment, ou biso bazoba. Malheureusement, bino nyonso na biso na bino, biso sozaka bazoba. Non le bango ata bongo. Pona ni? Parce que selon bino, biso toloba mabe, tolobela Davina mabe. Mais Davina, ya fandaka, ye Marie-Jeanne Bololé wana. Na oyela elobi. Na sa non nene ya. Mais na ofungolaka mwa parenthèse ya mukeka pona oyele pena analyse kitoko. Na moni mama mwa matoko loboye afin na kiti ayo ko défendre mutu wa fingaka mutu oyo bazana à peu près génération moko. Mais maman matoko lo wana aye afandi ande o défendre ye soit disant papa na bango. Tito koma na niveau ba papa boy. Ntaluki yango eza nani? Eza Davina no? Ti nene ya bandako ya ofandaka na ba live luka bimisot actualité ya Davina. Hein? Maman tika ngo. Maman kuta tabi to selva sije musu sorti ka Davina ti. Davina faut craquer ma case, Davina faut kota ndako. Davina objectif eza venda kota ndako parce que objectif à Davina na bisabino ao komaka ngo. Ao lo objectif na eza que film na biso etalimate, objectif na eza que actualité na biso poto eyokana te. Bébé, biso tozalaka na ba plusieurs chafu ete. Baku bana ba combien de chaînes? Ba chaîne na nyonso etalimaka. Sauf chaîne ya mutu te. Na mona nanu abakuki te, ana chaîne babakuki ba soutenir ete. Talaka to kotaka na désordre, mais babakuki bazalaka na visibilité. Bino famille bota. Combien de chaînes na bino bozala nango? Puis bozala visibilité za bino bo se concentrer na mutu mo et puis ye mutu mo kwana azwara soutien à batu ebele. Ezaka bino na bino te. Donc pour na wana vraiment débat, eza nango te. Objectif ya Davina ezalaki balongo l'actualité. Même ata nene ya ndenge azoyaka ko attaquer Michou. Objectif ta bango ezali
balongola actualité na biso ya salle na ya événement surtout en France na Belgique. Mais je vous apprends que sold out c'est salemaki. Tous la jour J, ya Madeleine Bieteke pe fungamaki. Tous la oyone le kabon to tombe la mancas au koto. Donc donc biso tout ça t'as un point monté. Toi t'as un problème monté, il y a événement, il y a promotion. Nous avons plusieurs chats à fouetter au même moment. Tout l'année surtout tous à distraité. Tous à la rata distraité. Alors na loba Marie-Jeanne na oyela yo. Na sisa na oyo hein. Marie-Jeanne na oyela po ndongo fanda ki bandi ko finga bazoba bangoto bobo. Soki biso toza bazoba. Siko mutana bo fanda ya finga sila tongo midi pourquoi? Ya zana. Na yo po fanda kiti. Yo zana. Na oyela o lelo na sali kaka moi intro kaka. Oyelo na pourquoi? Alors, nazwi sujet sikoyo. Nene ya aosala nyonso alongola actualité ya Davina na marché ya okotela biso bombo na biso Michou naleki na TikTok namoni video moko boye na yoki ndenge nene ya aolobela Michou na yoki su video mususu ninga zolobela Naël na Michou na zui le sous vidéo mususu je crois vidéo ils ont minute je crois 10 minutes tant à zo beza solo kaka ya Michou pona rolobela dinana atika ka Michou kana kati donc Michou ndumba ya bandumba nyonso Michou vraiment vrai ndumba ya bandumba nyonso pona olakisa batu que Ndumba. Ok, it's fine. Ton dit Michou Azandumba. Michou Azandumba. Toki na ngona kawana. Na opofere kindumba Michou qui a Davina. Pourquoi na opofere kindumba Michou? Michou a balate. Au moins les biso na Congo, moi ce soka balate. Surtout so ba moni aza propre, hein. A otia make-up. Biso beton to bande kokola. Parce que finga soka bandumba Michou zoka libala Michou bala kaka to mona ke moi onyo se aussi la nango mais siko kindumba ya Davina ndesko yo sanga pasi moni kindumba Davina esanga pasi pourquoi ya ki ya Davina soit ya Davina zo soit parce que ya ele biso ana ki femme mariée nde pasi Michou ba ko finga ndumba Michou mutala tia alliance azatin ata basangisi Michou basangisi Naël ba finga bongo so bandumba oh ba fille ya partouze bazwina Naomi babakisi ba fille mo bakenda ko bulisa eza normal na komona ngata problème ata mon côté parce que ce qui ka Michou abali le statut na e bo échanger likambo pe ya kindumba to mona ka elimo nango eza nango ka bongo mais siko kindumba ya Davina nde yango esala nga pasi to sending nini kindumba Davina esala nga pasi makasi pona nini po ye mwasa libala ya ndenge nini ye kaka balobi abando linga ducha bimana ye kaka balobi alingi nani oyo nani mutafamili bota oyo wa mikuwa oyo na bosa likombo na tazo kende poto miku ezo changer te Da Costa azobima nae kaka ye wana kaka il paraît mobali ne mvuzi wana atekaka na ba camarade nae ye wana kaka Davina abali mundele me mwana botami mwindo siko na kindumba ya Michou na ya Davina so ba tie penza na ngwaza na valete na miso bato na opofere kindumba Davia ya Michou. Non, préféré kindumba Michou 1000 fois. Parce que Michou soit le loi bali, toyo ke na buzobate. Toyo ke na buzobate. Tellement que ça la vie na avant bal soka bali, je pense que on peut ça respect na mobile na et kindumba obina bolobaka. Michou l'acteur son bal na réseaux sociaux. Michou donc
Pourquoi pour le moment, il faut naza penza 100% Michou, Nayel, Naomi, na ozoba par na bango parce que Michou, ceux qui bolobi kaza ndumba, ya sukola mibali, ndenge bolobi wana ki ya sokola penda mobali. Mais la qui c'est na TV te? Aposanta bino mobali lokola ya hide and seek te? Le l'active no le l'active no te mbala michu to mona na réseaux sociaux te a publier te mbala ngoko ti fois banga ndeni mo si to ko beno bimana e matiaka ngati zomo ate kizaka sone mobali ana si mobala ngo vraiment eu courage yo betela yo neneya ki abima vraiment na michu aya na ba preuve dit ala que so ba preuve tant bino bo lo ba bon aux yeux mona batu bandi ko décrier ndenga sukola mobali na bassin ndenga lembo la mobali nzoto tina tu lui manque de respect wana bino omona ngo insulté bomona on mabete yonde yo olingo opesa tu leçon morale na ba parenté Michou ça l'avantage que mon père Michou a honoré son père de son vivant. Michou quand son père était décédé, on a même vu sa famille. On voyait. Le papa de Michou, c'est un fils digne de notre pays. Il a été militaire. Il a combattu pour notre pays. Il a servi la nation. Il a servi le gouvernement congolais. C'est un travail noble. Tant qu'on bol que non, papa Michou, aza soda et tout qu'on sort. Ok, tout qui n'a on a sens wana. Bon, on y a malonga ba soda ba zouaka na Congo. Mais papa Michou a créé na loyauté na yé. Il est parti dans toute sa loyauté. On parle d'un enfant ici qui a voulu nous donner une autre vie par rapport à ce qu'elle a. Na yé Marie Bolo, ceux qui Marie Jeanne Bololé, papa ceux qui na niwana aza bien na vie. Na nga yebi musala bata l'état te ya Congo. Comment papa se passe muta l'état? Na l'état soza na cardio te, okufa pauvre. Po da soko komi da retraité ba futo na mbongo na retraité te. INSS na biso ku n'en parlons pas. Na Congo soza ndako moko fa na kati ndo za nango. Na Congo soza kana ndako moko et puis ndako ngo yomo po fandi. Okolia ndako. Ozaka na dépense ndako ndozo futa esuste. Mais faut liat. Na Congo wana ndenge ya beli malade lito ndenge wana. Ceux qui, par exemple, basent dans l'hôpital, na bangote, soit disant entre parenthèses, directeur. Ceux qui vraiment directeur à ce pourquoi batinja à l'étranger, pas qu'ils nous soignent en bien. Bon, toke kutouana toche pembeni. Yo yebi que za millionnaire, yo la ça va te image mususu na réseaux sociaux que za millionnaire. Mais quand ton père est malade, soigne ton image, soigne ton père na idée à image na yo. Soigne ton père na idée à image na yo. Nazo kamwa mingi to azapeka kombo na ye ils ont reflété quand ndenge mo pazali. Oui, bololé. Mais yenda yo finga batu bango to bo bazoba afin na kiti. Bo kam sanga bo linga bo bimisa batu mususu. Bango nde maza mabe mais indirectement binomo bo laksa o binomo boza. Binomo bo laksa nature na bino eza nini. Franchement, Davina, yeto kene tina suka sija Davina mama okena ngo tina ti. Tozawa na biso to kota ba sije oyo. Yango jour wana na yaki olobela nene ya as exemple ti. Un exemple on peut sa mutu te. Ye moko paza exemple te. Po ba video yon so sali na zala on tela bino na suka mais il faut na loba. Asa na droit yo pesa mutu leçon morale te exemple te parce que alinga to au fait bango basala makambo ayeboye yenda na droit ya oloba e bokanisaka de mo ke réseaux sociaux ko ya bino penza de réseaux sociaux ya ba mama bino batata bino de bozana ba minoko bino bozana ba plateforme ba landa bino soko yo pelisi live mo ke batwa ko lando do wana droit ya salir mutu mususu ndenge olingi. Monsieur mutu mususu a sali recadrage intellectuel avec des preuves
Et comme yo, na ba papa te, voulait faire les gens les leçons morales. Mais il n'y a pas de leçons morales à recevoir parce que ce qu'ils a que moi salaire ma bé na ma mwa davina, c'est que bino pe boire ma bé. Boire ma bé. Neti Michou vraiment. Asali neti nani onini. Asali vraiment ye nani. Oya na pousse nene asali ni. Asali nini. Michou, qu'est-ce que Michou a à voir? Na nene ya. Ma fandi, azui kiti ya fandi, ayo obeta lisolo ki ya lembo la amibali. Ça, ce n'est pas un manque de respect. Ça, c'est un très grand manque de respect. Hein? Ça, c'est salir la réputation de quelqu'un. Depuis le moment où vous avez raison, vous avez droit, vous avez opportunité, vous avez priorité. Il y a des gens qui ont yolo makamba batu. Monsieur maman fanda bandi ko décortiquer Davina tongo midi pour kazo décortiquer kazo like ça va tout que moi non ça complexé le coutem police soutenu par de personnes oh bazo lingai ah ça la si la mabe. Mais ça se voit, ça s'est prouvé. Bat ba kanga minoko. Hein? Moi na c'est poli, bat ba kanga minoko ba fandi kimi pour bazo banga ba lo bate ba lingai bien finga sila, asala sila sala ke ni po finga ye. Mettons au recadrage. Ce qu'on a kaneti oyo ya Michou. Michou asali nini neti na réseaux sociaux. Asali neti na nini. Asali mtelo côté. Ba fandi ka jalousie. Babandi na yele, baki na Michou baki jalousie na jalousie. Jalousie na jalousie. Bon, vraiment ça se voit que bon na jalousie moko mal placé. Mal placé, ba jalousie na bino eza sans fondement. Eza na fondamenté. Ba jalousie mo bobo mona ke oui, moi na mukie a roulé carrosse ça bien akenda poto pamba bien kitoko donc couleur moi c'est kitoko makasi ala accepte mobilité maza bien bolinga sko banana bimara bo comme qualifier ndumba mais bozana ndumba na bino Davina zala wana déjà histoire ne mo bimbese tala mais ndumba na bino mo botalete bo comme tala Davina pardon Michou abalatin Michou abalatin et puis mukolo Michou obala et oya na réseaux sociaux bon mon a épé à pull down à rotika et puis to kama to o mobile ne ye yo abali mais pour le moment ce que Zach Michou azo bomba ye oso kindumba o na préféré kindumba Michou bébé na préféré kindumba Michou qui toko 100 fois plus qu'une femme mariée qui fait l'infidélité oya memi mwana oya ya mobile mususu na ndako ye wana femme mariée ba collègue né des services ba respecter te loko la femme mariée. Ça sert à quoi aux la femme mariée ba collègue ne ba respecter au té je suis une femme mariée, j'ai été mariée depuis longtemps, mais tes propres collègues ne te respectaient pas. Non. En tout cas, mon kilier, et ça n'a pas injustice, mon quoi. Vous avez dit que Moutoubouende, Aza n'a raison. Mais en tout cas, dans le système, il y a encore raison de payer sauter, de payer ça, Moutoumoussou, Rozoangote. Dans un cas, côté Michou, on a un problème. Ayebi ni Adam ni Ève. Bon, on a côté ça, on a pour l'actualité d'Avina, bozoa actualité d'Avina. Et qu'on fanda vraiment. Mais ils ont un impact. Pourquoi? Parce que biso na Congo, tu bien nga moi sinon soit balaté ndumba na Congo et comme ça na sous mutute. Et comme ça na mutute pourtant que moi sinon na balité ata ba bien ndumba. Ils ont vraiment un impact par rapport à moi si o ya bali ba fingi ndumba soni makasi. Soni makasi. Je pense que place wana pour réfléchir bien té. Moni tambo to yo sala ba analyse moni fait appel na moi ndambu ya réflexion na kata ande na ya na sujet obo ce qui na na mpona kunda oyo est-ce que ça poids ni na ngo ezala bana mams bana lokola mams ba pe ana batu ba bon tonton mais bon mona ba on a réseaux sociaux te beaucoup porta na ko potaka bango buzoba ndenge opotie buzoba azala na bassin asukola mibali mais so ya sukola mibali yupo ko sa no bongo ti
Mais je ne pense pas que mobali mo ya misharoya abengi nene ya andi ko expliquer woninga basukola kinga dano mibali ebele bazana ba pideur à moi que ça moi mibali moka ba gigolo mais ndé pe na yebeli Davina akolinga pe gigolo te akolinga gigolo te akolinga mutaba intérêt parce que muto ya olinga wana aoya te ka fandi abzi penda li solo na ye andi obetela vraiment nene ya kutu mwana wana asokolinga. Je ne pense pas. Aromisa la kaki kilo ma ebi lo côté. Et ça ma ouais. Pour banda pe le lotel. Et puis moi non pe Michou pas d'appel stratège. Banda babanda. Oh ce qui 3e année te. 3 ans yango baloba. Bientôt là mutakala ya Michou et Obima. Misi photo morbe. Aza donc c'est que OK donc c'est que na Michou a lesbienne te. Parce que ba jour ele kai bimisa ki moi mo boy kazala mobala ya Michou ki Michou a lesbienne munene moi si wana nde muto amara na poto asombela remituka. O lelo changer comme mobala na bassin. Au bon changer ma version mais version à Davina éthique à la version wana parce que depuis to banda koyo kalikambo version à Davina il changera té une femme infidèle une femme orgueilleuse yo moi ça li bala mais ba bibala bazo mana tu respectes na ton mari bo divorcer aux alliance au tiki na musapi au tika moi sous forme ni ba déranger té to maki grande dame si ja Davina elongwa te makasi ezapenza Eza penza. Michou, ndumba, isa problème tabalite. Mukolo décida bala, a rolongola batus na nzela nae, a l'accepte oyo l'accepte to beta en boko. Ah, beau fait, to se planae, mais pour le moment, beaucoup souffrir. Beaucoup souffrir penza. Et puis, pour votre information, manifestation à mam c'est les kakito comme kasi jour on a pe to zala on a to sale la ngodo ya abiso to ajara bato ke to gerara to fuitara ebele to za to so gérer bino soni makasi to bomela nde pema bomela ka pema si tout ce qui ngana mamikwa to zape ana bino simo bomela penda pema penza. Michou, chou bébé, continue. Zala penza somba suba sa munene sokola suba ngo makasi. Sokola bango aza mobala tembe api mista vidéo no pona tout mona ba preuve que yo sokola kiye. Sokola pendo bali te mukolo décido bala mais ba ozalo kwa mari lo kwa Davina te. Soko wela mobali na dina na oui dina na pa bala te Paul ba ho lo mi lukelati. Bo banda bino mbale ko mi lukelati. Bo welela pinda na nko so keza ya solo bo welela pinda ki to isa poya problème te la meilleure gagne. Que la meilleure gagne. Mi bali bazambe to putain de ba maman ba lobela so mbali moka préféré abimina o siko to lo banetini. C'est que mbali muta se respecter te. So edina na za grande dame a préféré alanda mobali a Michou pendant mon azana mama makambo. C'est quoi le problème? Po dina na pa balate, dina na pa l'accès son balo a pesele mbongo te. Ba on se mbale ka ba mopono na ba ezandenge wana. Mais Davina nda bala. Ye la biso awa posture d'une femme mariée devait se respecter à sa place. L'histoire ne changera jamais. Au moins, l'histoire est changée. Alors non, si la bino ba parti, on a préféré ngamona loba vraiment parce que na roye la Marie-Jeanne Bololé. Yekutu mba na États-Unis wangana ka ya comédien akuma net wangana ka biman Marie-Jeanne za chance te mba pa na kata te wangani openza nazo yelo ka mingi te na kotsa na oyo bozwa ngopenza mutu na mutu kozwa mama il fallait ko benda de Davina matoya se comporter bien okoyela batu o balobeli papa bango te parce que yemo nda lukaki ko matina niveau wana yemo ka lukaki ko matina niveau wana. Non, tu as vu nos vidéos, vous s'abonner à la NG officiel, vous cliquez cloche de notification, bien des vidéos, vous commentez, vous partagez, vous landa. Azala kinduba mwana, babi ya nika kamiba ya zala bassin moi bio. Atoza, ya ni ka ba tata, il faut 60 ans ou plus. Akoko tu son na bassin. Yemo Benoît, wada.
bah, j'ai été lavé. Et moi, qu'est-ce qu'on a tata mon Michou pour la sirène des eaux. Tata mon est-ce qu'il y a 68 ans? Ah, la souka va sokoler pour maman, on a 9 ans. Parce que moi, on a Michou avec tata à côté ici dans le bassin. Avant de nika tata. Nika, anika musabi, na musabi, kata misa. Aniki tata, nika. Soka simbo nika tata koto. Tata salite zomina. Aniki tata, niki tata. Taka ya nika tata tina sima. Babi yena nika tata. Viens mon machine de sérat. Michou mini kaye wabi petranga. Abi petranga. Oh mwana salanga. Abi mwana nikanga nzoto. Abi naku ndabika ke. Abi ti oni dene. Abi na mwana kaka. Mwana nako azwa savon. Aniki ngala katikati. Abi na ganga abi jour bon là son salaire on a payé 16 000. Bon on sala na tikile 16 000. Ya wana batse ka so voiture na ko mo ita mo na. Saka za ko ma mishuti. Dina nanda nga kabila mo anga kaba mo bala mishu pa sara. Yo bala kwa ngene ka mishu. Dina na skunda nga so mo bala mishu akabele sara. Mo bala buya. Ngene ka mishu. Mishu na bala on t'a fait tout pour les. Mais je vais demander à Maï. Si il y a des choses, hier. Au mané na Maï. Hier. Donc, verrons lui ça. Bonjour. Ni kamba ko ka soni ezate. Dina na yo ki sonité, tama anike carrière na yo. Yo be ko yo ki sonité. Dina na yo ki sonité. Tama anike carrière na yo. Yo me ko ke sonité songa pasila aza yano ezanda mabino ozande kwa dina na te bokutana na sous les drapeaux ya Caleb yemoko azako bwa kila sila ba jeton azaki na sila monika esi ezozwate yana Caleb ke ko tourner pas sila kuna bongo li maloba kaka nzambe na bongo la maloba te. Donc ça va si à dina za ya noté boza ba simple ba yombe boli aka punda ma desona kayab bo ba ndikote déjà yeba nango attendez beaucoup ça kawana bato nyonso to yeba biso ke boza ba ndikote bo na lien de famille te le ka dina na kuta mwasi na linga so pusa pembe na yana ete ma ko mo tambo na yana dina ko na azo da Sarah Poeta a remplacer on ko na Sarah Poeta bataille a remplacer dans la Sarah Poeta bataille koto kuna Tefi Kovo. Donc, aux en place, Kende ko senga si la pardon. Ozonga bonbon. Ozape na prom na michute. Mobali ya lingaki michu. Dina nanda lingaki ka mobali ya na lingo. Po, mbongo ezonga pa bino. Michu na sirène des eaux. Na makamba mibali mwana wana. Na mwana na mikamba mibali aza sobo akolisa makamba mibali mobali wana bokonzi atali aponi kaka mishu yote ko gâcher carrière na yo bandi théâtre liboso adinana dina ya kuti na sinark yo ko ki ko bebisa carrière na yote po yo si la benga na kota benga na kan dina na la fila ya dina ndama beti si la mtabengo la fila a benga na de la fila mais lo yana din po sali mabe ngaza hypocrite lelo Sarah akanga chaîne na ye ezaka ko kende bien azada ko sa ba gag ba jérémie ba so continuer ba gag
mais yo yebisaka ke bino me beaucoup dans la chaîne bino balete akanga ya ye po ayaka pa na yo mais lelo vandi ci chaîne na yo oswaka ete donc otali intérêt na yo yango na vie kokufa pona mutu te kaka Yesu ta kufa kana golobota pona biso nyonso kokufa pona camarade te mutu te Yesu akufaka pona biso lelo wapi yo o yolela mamai kende kosenga koka sonite si laza ndeko na alinga komi mukuta na kuna defi bosala ba video o ka sonyo chango kona yadi senga sila pardon izele ko mi bandaka okoma bonbon ozonga bonbon et ça le bien nani na batmali la te namona batabomba lembisa bato e bato bazaka siko namona nga bende ki camarade na linga tinto so que mina les abou akoza likambo simité na regretter siko après na avancer na posa na ngana kena na mususu to komo sa mususu so mutaza o misala kwa mwa mtu sa mkolo wana mwana ya jeune garçon vie ezokende micro derrière les autres baka bozo sila boyo zo tala otata bilo sula OK na ngona tala kananga talanga monanga yananga zone sanga ko zone sanga ndaku na sona okufa zonga pasila ko kadina na solité ko dina avec yo solité déjà bimisi Stéphie encore linga Stéphie parce qu'elles ont les fruits, alors pas les fruits de ses entrailles. L'autre Stéphie, à qui vous défendre, dit na bien, na Bella est balamouné. Mais Stéphie, a tête à tête na Kenny na biso professeur. Donc, à défendre, donc dit na on a place. Soleil va, aux anda bakou, boana michou, et c'est nani pas en prendre ma chute ça va en prendre ma chute dina nanda nga kabila mo anga kaba mo bala mishu pa sara e mo bala ngani ka mishu dina na skunda nga zo mo bala mishu akabele sara mo bala boya ngani ka mishu na bala what's up with topole mishu na manina mai sira ndezo yeah au banana mai yeah donc amsunda yoki sila boy on va d'abord le oh c'est que si la cancela non ma peut-être ngana benga kapo pour tout ça quand il y a un rendez-vous tout donc comment on dit l'homme se rappelle que donc quand amsu yepo loba de to koye ba ke te bevi pe amsu a se plaignant na boy donc et bon des mères à scène avant qu'elle bébé j'ai donc que assez bien de bébé à l'hôpital de la l'hôpital ami bébé à colombier qu'à cesser ne peut pas ne peut Congo et comment on va me raconter ce qu'on a sani c'est ça le problème. Nous sommes à nous sommes en maîtrise en loma. Nous sommes à Bolubate. Nous sommes à la mission de la plutôt condamné nous pour ailleurs Bolubate. Nous sommes pour expliquer le problème. Nous sommes s'exprimer de la mission. Chacun de nous sommes à salaire si la Azamutu, oh, elle dit qu'il y a un bon moment, fan de sa lobby, un lobby, mais lui, on est pour tout le matin. Elle le matin, à Kokokane pour expliquer, à Kokokakolo maté. Donc, on condamne pour tout pour à Kokakolo maté.
ba tété ba tout dans ça ba timide biso ça biso ba chapeau ya ta ni kota moko ngande mama biso bosina mama biso lo ba té baleki na ba lo ba té ngai na ndenga soma kubuta tuzwa baleki na l'éducation moko ma tout mama ba tout moko té non ba ça correct ba malama ngana na a mais toujours éducation moko mutu moko mta éduquer biso mutu moko mta boko ni biso. Donc pour dire que si la loba kabeva loba teza ndengini koloba pété yé pas en raison na yé te koloba tété la kisi hypocrisie mutu loba katé za ezate ki loba té poza hypocrite mutu sa loba katé po akokaka leye ko pesa explication té na vie na basala ka mutu na ba qualité na ba défaut na yé. Donc ngapo na mama koloba te ngapo na nga famille bota bo chande date tant que date exacte ko ne loko koloba te ata bo sali nyonso zéro na poto date o te poto ya Paris. Paris c'est magique. Merci le 5 kandeni il fait vous ça te l'Orlando. Merci. Il faut vous s'interpréter. Hier, quand on a Amanda Chance, à Mbaka Selina. So, autant il y a un ici, quand on va voiture, non, on va dans la marque X. Mobile, wana, mouta pesa qui. Bon, moi, il me donne son bien, mais je voiture, on va mettre la tour, wana. Voiture, on va mettre la tour, wana. Ya sika wana mobali wa mutasumbaki lokwa mobali na yele ebike mobali na mutasumbela Naomi ngo basumbela sope mark X ye mutasumbe azula Naomi ndako mobali na mutasu afutela ki mishu wa business class et tout ye na yele akeko bima mwana azaba jara ba fi o ezaka mwana ekiri ebajaka bafi oyo ezaka ke botambola soki sofela mobali no bakamara nanga kutu nde bamabe bamela masanga wana kuta sa ade mibali kendaka kindumba na kombo na yo ndenge Naomi akendaka ndenge misho akendaka bokendaka kindumba na bakombo baninga te na yele eloko ebomi nini Naël non, bah, on est dans la mobilité. On voit photo. Nelly Tché. Moi, on a un moment qui a un autre qui toque. Pour toi, quoi est-ce qui toque? Quoi est-ce qui toque? Anango. Après, on a mis mes tempas bien. Nelly, nous avons un bel talat. On a sous corps. On tient dans le sous-sous. Elle est la mwana mungala ya elela. Na lelo boy bakata kamutu yebi ko kata mutu te elela mungala ndenge nini boya elela yoboni mungala za kelela kindumba ngope mishu koche balekiti ne botela ngaba nini baba ko bazo signaler mungala za kelela te mais moi ça mungala kenda makombo bakute mishu ya na moto na Naomi libala na liboke asala mobali liboke po bo change liboke kota ka ai ndembi pipila mobeso o pipila deta koto eteli ko etelite ya mwana mishu moto na nani Naomi mobali Naomi po bazoza mongo yo monga ndeni ngwanza aboto le mobali ko santuka te bana bandumba o nazoke no mawe ye tanga ke ikuna akena bakombo abatu eloko ebomi na yel bakombo ya batu kende kindumba na kombo na yo milo je t'aime kende kindumba na yo moko ya komikuna akomo bibisa mishu mutu mabe mobali pe
Aba este baza mingi mo lo kwa ba c'est un tambwe baza mbongo mais mingi omoni bo comprendre bi pa bosser ne la